Bonjour, mama, bino tobenga bato ya maboma. Yaya, est-ce oza na adresse na Poto na nkombo na yo, hein? Ya kozala faser na Poto eza mabe ya baninga basisa makambo na bango na Poto. Yaya, na préféré nazala moto ya liboma na Poto, mais naza na adresse na nga, hein? Ke nazala normal na adresse te, na ntelatela na mopepa kaina. Oyo libanga lizwi tiaku ndeke koseka te. Oyo eza masasi calculé, eza mokolo nango. Ozwi video moko boye, ozwi sa moko boye, bao chrétien nga ozwi otia yango kanti na omona te. Bandaki kotumbolanga ti oyo Pandora basesaki bajeta histoire, bachangeaka yango te. Nakumba oyo na mutuka na nga, yo okumba nga jamais na mutuka na yo. Nde yo nde moto ya liboma makasi, parce que na Poto osali bilan na osani. Nga atambolaka partout na Paris, basalaka ngelo te. Mais yo kende kaka otambola na Château Rouge, okozwa babanga bakobeta yo na ndenge ya moke te. Oza eloko te, oza eloko te. Il faut fingaka bato baboma te. Yo nde moto ya liboma makasi, parce que oya na vie te. Lokuta na lokuta na lokuta. Baninga bayaka Poto, bachange ata vie. Yo vie médiocre na Poto. Toa ndenge moko te. Oyo Pandora ti madame, hein? Ta ndako na nga na adresse na nga. Ebongo yo? Fia libabe, fia goûter laisser. Nga na goûter laisser ta moto ya liboma makasi eza yo, mpo oza stable na Poto te, Oyo Pandora sakanaka na ngai ye. Nga basesanga maseki ta. Fia chinchani, nga baselanga chinchani ta mpo na 1 euro. Baki olalo na miso ya mwana to ndenge moko ta. Moto ya liboma makasi eza yo, okenda balalo na miso ya mwana. Yo nde moto ya liboma. Tala na ovi na yo bien avant ya kolobelaka bato. Oyo madame atongo, obandaki nga yango, nalobeli yo, oye mpo orépondre. Omoni, yo moto obandaki nga. Yokanisi na omona video wana te. Fia na bande kocritiquer nga, ozwi osaleli yango son. Yo bafinga ko omona nga place nalobaka te, mpo etali nga te. Nga bamekaka nga te. Oza eloko te, oza pape, oza linzanza. Oyo mwana Poto atongo, moto ya liboma nde eza yo, parce que faut tala place akovanda eza te. Bakabeli nga mbongo te, na osuka wapi? Obeli liboma, obela nde liboma na Poto, oza dépressive. Ngai te mama, naza na adresse na ngai, na ndako na ngai. Ebongo yo, wapi ya yo ndako? Wapi ya yo mokanda, hein? Osokende Kinshasa déjà. Attention la basala va likolo nango. Oboti mwana, mais okocontinuer kosala kindumba, Okocontinuer kolakisa mwana tata oyo, tata oyo, tata oyo. Mama irresponsable, toa ndenge moko te. Ma belle, on n'est pas pareil. Obela nde liboma makasi na Poto. Yaya, baokango basinga kala mingi te, hein? Avant yo oloba na nga, ke oluka na mokanda, luka ndako, tika lokuta. Après oyo olobela madame Pandora, toa ndenge moko, toza niveau na nga te. Tika mpe bisengasenga esalo bien. Bonne journée à tous. Wa moto liboma nini yango akoti na TikTok, azotangatanga nkombo nanga. Bato maboma, bato ya maboma. Bino bokoka kotala moto na TV te. Bolotaka bandota baba nga. Nga te, naswana na bato ya bamboka te. Wa mosenzi makasi, oloba boye, elobeli nini yango? Nzambe, c'est ta façon de parler là? Là, t'es en train de parler, wesh. Eh, tu t'adresses à qui là? Je suis pas ta copine, mec. Non, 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 je suis pas ta copine. Pardon? Je comprends pas, Lina. Karine aza tout prêt ya kolivrer nyonso. Tala, Karine ye na Jemi babima te, mais na misu na nga vie Jemi azobete pena. Tala. Kende ko loba toyoka batie drap ke nomwa nde petit no Ireland, oh, na misu na nga. Donc aolala Karine na misu. Mbo nani oyo? Pardon, s'il te plaît, bakaliza mpenza verdict, s'il te plaît. Nani kene piana, pardon. Kana masanga te. Te kama kizembe, pardon, s'il te plaît. Kana amela masanga te, aza moto oyebi mpona peti na yo. Amela masanga te, aa moto ya champagne te. Noko oyoka so koma. Mosu na nani oyo Bebelau Ken na video ke abeta Karine Magoda, Karine na masanga te na mutu. Na video te. Na Pullman. Nga nde na créa bolingo yango. Na Pullman. Ndeni. Oh, ndeni. Betela biso Ken yo créa bolingo. Tala ata ba 20 fois 30 fois toyaka wana ekoma chambre na bango ti. Ken, osala boyomi na tonga po 3 sous Karine pardon, oh petit na Ken pardon. Bato watala biso. Nabeta na lisolo ya lokuta te. Soki Karine bakota na dana ve Jimmy na miso na nga te, Nzambe azoyoka nga likolo. Bakoti na da eti bomona totala bafandi wana biso totala tomemi mpe mwana Karine tobondela azolela me mama azozwa babo. Ken, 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 na mwa mwasi, na mwa mwasi, Ken. Ken nango bien si. Mais nga alobi boye, nalobi boye. Nga nafandi wana. Karine bazwi drap pembe batie likolo. Ken, Ken. Nga nafandi wana peti okomona. Ken, pardon. Elengi grâce tembo. Ken, ah, Ken. Elengi boye te. Ken, pardon, s'il te plaît, Ken, Ken. Oyo Karine na petite na yo. Oye, Ok. Ese de Panama. Te noko pardon. Te na nina ba pardon mosusu na wana te. Te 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 noko bana c'est pas bien. Te nga naloba wana te. Nga naloba makambo wana te. Na naloba na Ken boye. Ese na naloba Ken boye. Ken yo lobi ke eza base. Mais tango ozo confirmer ba makambo wana. Mais Jimmy Belau et Karine côté na ye alobi ayebi Belau te, abima te, tout ça tout ça. Mais yo lobi ke eza base. Eza base. Mais sikoyo na base wana. Eh Ken yo, Ken okanga munoko na yo, Ken. Libolo ya mama na yo Ken, zala pe na respect Karine ko. Boni kosambwisaka mwana mwasi Karine obokoma kosambwisa ebe tout ntongo ekwani. Libolo ya mama na yo, libolo ya bana na yo. Boni boye ko. Donc Karine bazobete makembese yo oza wana. Oza Yo oyoki yango, nakotisi bango misapi na lisoko. Ken nakotisi bana na yo misapi na lisoko, libola mama na yo na ya bana. Aloba betise te, mais ese ekolongola te, mais aloba betise. Ken okangeli akoma papier hygiénique na bino, bosambwisaki à chaque fois. Tu trouves ça normal que baobete makembese, baolakisa yo son, ozomona yango normal? Karine okoma papier hygiénique na bino na réseaux sociaux, bosambwisaka ye, après l'homme tomoni osi na Karine, imbécile na yo nyama. Imbécile na yo, imbécile na bana na viole na yo na misapi nyama, kizengi, kadogo. Imbécile. Ese. Ese. Nani cake cake. Eh, pardon, Ken, fongola non micro. Ken, fongola micro s'il te plaît. Ah. Ken, fongola micro s'il te plaît. Ese, fongola Ken micro. Nako yango fongola. Ken, fongola micro Ken s'il te plaît. Ken. Azoyoka biso. J'espère que oyoka nga Ken. Omoni tozala famille tosololaka. Wa nene ya. J'ai oyo koma. Ouais, Ken. Obeti na beti pas Ken yo okoswana na Karine boye te. Tozala bien. Nene ya. Nene ya. Nayebi ke nga nako yekola live te mais yo tosolola. Nga na mbanga. C'est pas normal. Ken nga okanisa mbanga te. Yo oza na Dubai, oza masolo ya Bruxelles. Te ata masolo ya Bruxelles, kosa mambo oyo osala opota bato buzoba mingi. Yo oza na Dubai, ta mbanga na nga pardon. Ndenge yo olinga te bakota kwa mama ya bino na buzoba, okota kwa mama ba nini. Meka na ndeko na yo te Ken. Okota na Karine. Après o changer langage, osala yango te. Oza frère na biso mpo ozalaka na limite. Karine. Oza frère na biso. Okota na na grand na Jimmy Belau na misu banga te. Ezalaka yo te. Ntango yo Ken, faut protéger ye. Wana ndeko na yo tokotelaka yo. Un moment osalaka mabe. Oyebi ke yo va okotaka mama ya Karine na buzoba, mais en aucun jour biso tovanda tokotaka mama na buzoba. Nene, na biso tozalaka na balimite tolia. Mais Karine, nani Ken? Karine biso na yo Ken, to protéger ye. Oza biso mpo oza na limite. Bozoloba wana mpo na Jimmy Bela, una supporter yango. Mpona Jimmy te Ken, petite na yo, s'il te plaît. Tomata te, mais yo te. Ken, yo te, bato mosusu nomata te, oyebi. Mais yo oza frère na biso. On a pas problème, tosoutenaka, tosoutenaka. On te pour rien du tout, on sabota bato. Je suis vraiment déçu, Ken. Omoni bezo bosala base te nango te. Ken, Ken, bezo bosala na mpona desabilite Fally. Ta sœur Ken, aza ndeko na mwasi, faut protéger ye. Aza ndeko na mwasi Ken Piana, Paris c'est ta sœur. Il faut protéger ye. Ken libola mama na yo Ken. Il faut protéger ye Ken na ngai. La famille, j'espère que vous allez bien. Juste vous signaler que notre ko s'inscrire à l'université à Kara. Au recteur nango komona ye Joseph Kabila Kabange. Na réussir quand même examen na ngai, mais na ngai nazwa retraite na ngai boye te. Po quand même il faut na signaler quand même ba détracteurs na ngai nyonso tout que nazali quand même quoi. Et je suis toujours avec les mêmes numéros. Ça veut dire si je te dois, si j'ai un compte à rendre avec toi, si j'ai même $1, olosa mensonge. Il y a une justice qui existe. La justice congolaise ezali na Europe pe justice ezalaka. Et sans oublier aussi justice de Dieu. Réseaux sociaux eza justice te, parce que moni réseaux sociaux eza justice mwa bato bayaka kokosa nde justice ya réseaux sociaux ya bato bayaka mingimingi kokosa. Bon, en passant, bablabla na bino to wana elongola ata $1 na compte nanga te. Pour votre information, lelo lisusu vendredi naotokotisa mwa eloko, lelo nakotisi mwa eloko. Tant que bablabla wana ezo empêche nga kotonga te, kosombasomba te, koreni te, koduma te, kosala folie te. Bon, et surtout le temps que bana na nga to lebelao baya bien, baolia bien, baomela bien, baolala bien en paix. Le reste, je m'en bats les couilles, hein. Je m'en tape et je vous permets d'augmenter même 500 vidéos par mois.